ba tata na ba mama di bundu ya tata nzambi balongo ya mfumu tango esiliko belema oyo nzambe asiliko pesa biso tango tolamuki na tongo ya lelo tobosa na toko basamedi nyonso tozali na oyo tolobaka tango ya mabondeli ya babeli onko nzambe asili kosalela biso ya koleka nina wana ndeko na nga tata na nga lamuka esika ozali ozwa ebonga ofanda na tozali kobanda tango oyo ya mabondeli na kombo ya tata mwana pe molimo mosanto wana tozali kotelema tokozwa konti kintwa numero 216 konti kintwadi lubana banzambi luizeno pantito kazi budi kwa babo elangu wa moyo katambika saize chinkundi etambula aleluya aleluya kwa mvuluzio kwa babo kazi oh aleluya aleluya kwa mvuluzio kwa babo kazi vowe naye mpwila mulumbuki sanswalu mukwenda kwa mvuluzi yefukama kwa kuvankelo ibonga yenwa mukale kwako aleluya aleluya kwa mvuluzio kwa babo kazi budinto vongolo zalunga ukondolo savutuka kwenda kuyoyonto kansatu mutina bambibeko mungolo za isu babedoso aleluya aleluya kwa mvuluzio kwa babo kazi dobika twanwa munankelo etambula ngolo babonsono matondo mamingi kwa mvuluzi mungelo kazi budivanansi aleluya aleluya kwa mvuluzio kwa babo kazi na tangu yayi na bitike kwandia kutelama mbetoke kusambila nini tokoloba ipana yo nzambe na bule nini tokoloba na yo nzambe oya batelaka nzambe niko zongise matondi banda butu nyonso osili kobatela biso na kokomisa biso mokolo ya samedi 12 février 2022 ezali nde nguya na yo bolamu na yo ndima matondi oyo nzambe uti na kata mitema na biso tosili kopesa liyangani oyo ebandeli mpe suka yo tigete okonza nyonso ezala na koyemba ezala koyoka maloba na yo ezala losambo nyonso oyo koleka nzambe tigete yo zala motuna nyonso tosengi ke na kombo na yo milimo nyonso ya distraction ya mbindo oyo kokosala ko baya yo makanisi ezala ntela oyo kokosala ko baya yo makanisi nzambe kene mosika tolobi ko ezala nia ekene mosika au nom de Jésus me yo moko nzambe kamba pe konza biso matondo na kilokola ya bikange yala mutilungeke nzambe ya lulendo na kumulange utumesambila amen amen, amen. Mokote katikati na biso bandeko tozali kofanda mokote katikati na biso oya koko sembo la loboko na koloba ko ye moto ya kokoka tosili koyeba esika o tosili kokweya na elobeli na efandelo na kati ya makanisi mekomi tango ya kosenga bolimisi ya mekuma ntango ya kuniongoloka na sika ya nzambe. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont nos crimes, vos crimes, qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Tama yabele, muntu ambi, muntu wakimpumbulu vameso maku, yavwezele nitwaku,
kilongo kyaku do mfumu yisu ndemvo o mfumu ame mungwila untabile undemvo kila muma o mfumu ame mungwila untabile undemvo kila muma beto mekuisa fukama na tarisi yange zami na kitezo ya wabantu ya kulunga ve mengeme kuzaba nzonza ya beto ngeme kuzaba mbele ya beto ngeme kuzaba mutindi betu kele tata nzambi na kilokola yaye bikange sila lemvo bayange lemvo kila dibundo lemvo kila tata mama ntwena ya mais pour reconnaître éternel qu'il a mal fait parce que ce que tu attends de nous Seigneur que nous puissions avouer accepter délaisser Seigneur nos torts nos fautes afin éternel que tu nous fasses avec notre Dieu miséricorde et donc pardonne ton peuple. Pardonne ce peuple et avec notre Dieu qui est en train de gémir, ce peuple éternel qui est en train de pleurer, ce peuple et avec notre Dieu qui a reconnu loin de toi éternel, c'est la mort. Mais il est venu afin que tu puisses et avec notre Dieu l'accueillir et le faire revenir dans la bergerie. Tatebeton zambi limvokila matondi parce que zali zambe oyonde asokolaka nama kila na mwana Yesu Kristo yamba bayayo na komona yetu bondeli. Amen. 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 Batata na bamama na ntangu yayi na mambo yabe tumekutanga na baina nyonso meku nyongoloka meku bakusa na makerika nyonso kebame vuanda ntama na nzambi na ngemeku nyongoloka na kudila na kulomba lemvo betozola tubanange yamakerika tata nzambi meku lemvo kilange na nkumu na yendi tata mwana peve ya longo ni sadisi. Amen. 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 Nina yina mfumu meku lemvo kila beto kina kutuba na beto nyonso batata na bamama lingoma na nzambe ozala kuna na kimba zokotro ozala kuna na mpuya ozala kuna na ngo ozala kuna na evo ozala kuna na betu na pikunda na weso bisika nyonso o bazali koyoka biso awa na etondu na biso le Congo ezala kuna na Sibiti ezala kuna na Nkai Dolisi Pointe Noire tolobi na bino nyonso boyaka malamu lisusu mbote na bino mbote lisusu ya Vwanda bampangi na Congo démocratique bampangi ya ngambo peto siko pesa bino mbote etobosani te bandeko na biso oyo bazali dans la diaspora ba oyo bazali kuna mosika na États-Unis ba oyo bazali kuna na Europa na Asia na Oceani bisika nyonso bozali betoke na kuzotisa beno diambu ya ngizuli ya mbote diaka mbote ya benwe diaka mbote lisuswe nina betumetuma na beto nyonso tibisielo ya paroisse ya Mayangi ina muke na kurepresente na kilokola ya le couple sita beto nyonso bisielo ya nzambi na bandambo betukele ina benike na kulanda beto tolobito yaka na biso ma tigete tata nzambe abiso pe asale la biso ya vraiment akoba ko sale la biso akoleka zalaka ke kotelema zala ko sepela tango ebiso tozali ko yemba nzembo yo pe esika ozali zala ya ko sepela kota na kati ya kiese ina nzambe mekutalisa beto kilokole ya bubu ya kiese mumona sana nazimpangiza mukristo tambulelo yengeketo bafuluki tumona sana kese mumona sana nazimpangiza mukristo tambulelo yengeketo bafuluki tumona sana vamosi tunaimbila vamosi tunayangalala kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana umbo byameni
vyoka twalembolomona sana ngetya mfumu Yesu kitulwa kisimulumbweki lumbu byameni vyoka twalembolomona sana yenge kya mfumu Yesu kitulwa kisimulumbweki vamosi tunaimbila vamosi tunayangalala kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana kese mumona sana nazimpangiza mukristo tambuleno yenge keto bafuluki tumona sana vamosi tunaimbila vamosi tunayangalala kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana lumbu byameni vyoka twalembolomona sana yenge kya mfumu Yesu kitulwa kisimulumbweki vamosi tunaimbila vamosi tunayangalala kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana kese mumona sana yenge mumvuluzi kese mumona sana matondo yinambe tukina kuvwana ni kuloma na mama longi na kusambila kembo na masika ya venzambi bika kufutuka na nge samuchinge kele nzambi ya moyo nge kele nzambi ya kejika tangu mekulunga Yesu Kristo ina chijibundu mekuvanda imeni na kuwa nge betu mekunate ya venzambi vizitu ya mtina mutindu ni kuna nzambi na nzila ya mambo ya nge betu jila kutambula chikubika betu Yesu Kristo kubika mosi katikati na beto samuchi mfumu betu kutajila nge na kilokola yai o Yesu Kristo mbatukulu ntsukunu bika chinge mosi tuadisa kaka njinga nge ya venzambi fana kuwakana na kilokola yai chibia ka mambo ya ilongo samuchinge kele nzambi ya longo na kumba Yesu Kristo tume kulomba mchindu ina amen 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 tozalika kya kofanda maloba na nzambe osili kopesa manabiso pona mokolo lelo to na tongo ya lelo na kuti ya babeli ni maloba oyo tozwi na mokanda oyo tosili koyeba mokanda ya Matayo to Matayi kikapina ya makumi zole kibugu ya makumi zole na ivoite makumi tatu na iya. Matthieu au chapitre 20 le verset 29 et le verset 34. Matthieu 20 29 à 34 ina ni mambo ya nzambi betoki kutanga. Matthieu chapitre 20 le verset 29 au verset 34. On me pensait que betokele à la page na tangu yai betoki kutanga na nkumbu ya Yesu tokotanga na komo na Yesu. Lorsqu'ils sortirent de Jéricho, une grande foule suivit Jésus. Et voici deux aveugles assis au bord du chemin entendirent que Jésus passait et criaient « Aie pitié de nous, Seigneur, fils de David ». La foule le reprenait pour le faire taire, mais ils crièrent plus fort « Aie pitié de nous, Seigneur, fils de David ». Jésus s'arrêta
les appela et dit, que voulez-vous que je vous fasse? Ils lui dirent, Seigneur, que nos yeux s'ouvrent. Ému de compassion, Jésus toucha leurs yeux et aussitôt ils recouvèrent la vue et le suivirent. Parole du Seigneur. Amen. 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 La compassion dans le ministère de Jésus. La compassion dans le ministère de Jésus. Koyoka mawa kati na musala na Yesu Kristo. Kenda na kati ya kisalo ya Yesu Kristo. Kenda na kati ya kisalo ya Yesu. Na kobanga lisusu te mikakatano. Nazwi elikia monene katina nkolo. Kamata motema nanga nyonso ponayo. Batelaka ngai na mabe nangolu nayo. Kamata motema nanga nyonso ponayo. Batelaka ngai na mabe nangolu. La compassion dans le ministère de Jésus. Mutini betume kulanda depuis lundi. Tiki lokola ya bame bangula beto toki lokola ya mazono ina diamo mekuta la compassion likamo etali ko yoke la mawa likamo etali nde kufuila nkenda ko yoke la mawa batata na ba mama lingoma na nzambe tokokende lisusu mosika te emaloba oyo tosili kotanga ezali nde na likamo ezali koleka awa deux aveugles et donc Matthieu parle de deux aveugles Marc et Luc parlent de Bartimée, un aveugle qui était assis na voana kaya kuvuana na melandila et donc bauto Matthieu betone na kutuba se yake histoire kakainina mais Matthieu est en train de s'appuyer sur deux aveugles et donc ina ba voana kana melandila bakena kuwa kikumu ke Yesu ke na kuluta Yesu ke na ku et donc Jésus était au point de sortir de Jéricho yani voana ka déjà au point na kuluta na kubasika na boala ina ya Jéricho. Et la foule, on nous dit, la foule suivait Jésus. Et la foule le suivait. Lorsqu'il sortit de Jéricho, une grande foule le suivait. Il sortait de Jéricho et une grande foule le suivait. Une grande foule le suivait. Yandonga ya babatu batondelo moto ya bato ezalaki kolandaye. Mais pourquoi cette foule suivait Jésus? Parce que la foule avait besoin de la miséricorde de Jésus. Que Jésus puisse toucher leurs problèmes. Que Yesu puluta kusimba asimba likamona bango. Et donc bango ba lakina posa. Que Yesu Kristo pe ayoke la bango mawa. Ayoke la bango. Que Yesu Kristo akoba kosalisa bango. Akoba kosalisa. Et donc la foule qui suivait Jésus avait été dans ce besoin ou avait ce besoin. Et pour d'autres avait déjà reçu aussi, c'est-à-dire de la part de Jésus, cette miséricorde. Et donc ntiango bakena kulanda Yesu bakena kulanda. Inabame basika ni kuna betezo la tuba tala même à la dernière minute de ta vie tala Yesu mezaba à la dernière minute de ta vie parce que il sortait il était déjà sorti de Jéricho betoluna tuba ko ya voana kani poya mansukina betoluna tuba ya voana kani village mansukina ezala kinde village nde ya suka me batoana bazaveugle wana mi bale oyo bafanda kinde na nzela bayokilo kito ke mwana Dawidi azali koleka nde asili kobima ni wana nde bazali ko crier ekuna bakena kuboka na ndinga ya ngolo Yesu mwana David fuila muno nkenda Yesu mwana David fuila muno nkenda mais avant tout cela bien-aimé ina ba metu ba diambu ina et donc la foule le reprenait pour le faire taire pour le faire la foule ba o ba bana ko landa Yesu balinga kite ba mona kinde ba aveugle wana tango bazali ko crier et donc bango bana ko sala moyen possible pour que bango ba lobate pour que bango ba loba voilà Yesu azali ko yokela la foule nema wa la foule azali na besoin Yesu ayokela bango mawa mais na sima kuna bango bazali ko yokela mawate voilà ce qui se passe
Voilà la scène, la scène ou scénario qui se passe. Jésus, il n'a pas qu'à kulanda, il se kufui là-bas unkenda. Mais bah on a kufui l'ankenda et si il reprenait à faire taire deux aveugles qui criaient. Bah on a kufui na timi à compassion. Na babantuna, bah voilà kutala ete babantuna. Mutinu bah voilà que babantu les mondiaux na nyoso. Bah zola kave que babu abana toba kena kutula kibaka que babu abana na yisuki sauvé. Et donc nombreux aussi dans ce monde. Baba mezola koba sadi saba. Mais ba mezola nous sadusu ya bampangi. Ve bazola koba sadi saba. Mais ba mezola nous sadusu ya bampangi ve. Ba te ebele ba lingi ke ba yoke la bango mawa. Mais bango ba lingi via bandeko ebongate. Ba lingi ko bandeko pe ba yoke la bango mawa te. Ba te abole ba zali to ba zali te. Ba zali ba te aboye. Il y a de ces gens dans ce monde. Oui, ils veulent qu'on puisse les aider. Mais eux, ils ne font pas, c'est-à-dire, ils n'aiment pas la réussite des autres. Balingi bandeko bakende liboso te. Nde bazali ko tia et quand même bazali ko landa Yesu. Ni wana na lingina lobana yo. Ezali ebelete o balobaka nde bakendeke ndako na nzambe ke bango tu bazali na mitema malamu ebele tokogolo batele okola nde bakendeke nde bazali kobondela nde bazali na mitema malamu. Il y a de ceux ya kaka betolenda tu babake minkakididi bake minkakididi. Il y a de ceux qui sont en train de s'ériger, c'est-à-dire pour empêcher les autres de voir le bonheur en Christ. Ya kaka leda voana mutindo betolenda tu ba masakuba sa mutiba ya kaka kutala Yesu et donc la foule empêchait les aveugles. Batata na bamama. Mutinu kwani betu mekuzabi na bamakanda mingi. Babantu mingi mekuzola ntomosi ya bampangi ve. Babantu mingi na toto yai kifulu mekekele mekuzola ntomosi ya bampangi ve. Bazola kaka babonga. Me bampangi babonga ve. Balingi kaka ndie bango babonga. Me bandeko babonga te. Bato ya boye bazali to bazali te. Bazali. Akokoza la pena famille na yo. Akokoza la pena tango oye pa azali ko yoka abiso. Ya lingi kaka na famille wana. Yende adondaka. Me alingi ba mosusu ba mona bien te. Bazala malamu te. Donc c'était l'attitude de la foule. La foule qui suivait, pourtant ils suivaient Jésus. Et donc ni bango ya liboso balingi peut-être ko yoka mawana bato wana ba memae. Ba yoka bato wana ba aveugle mawa. Bongo ba mema bango na Yesu. Mais bango ne bazali ko sala le tout. Ba kutana na Yesu te bato wana ba kutana na Yesu te. Parce que batala ki classe sociale na bango. Mais le kola tango bazali ko empêcher bango. Regarde le secret de ces deux aveugles. Et quand on était en train de les empêcher, ba metu banabeto go ba me ko crier encore plus fort. Fils de David, aie pitié de nous. Fils de David, aie pitié. Ils avaient encore crié plus fort. Fils de David, aie pitié de nous. Batata na ba mama na kilokola ya. Iki yazola tuba kriyina. Mulenda dédié ya un cri de foi. Mulenda dédié ya cri ya kiminu. Na kokolo bayango ndeko ganga ya kondima. Parce que quand on dit fils de David, oui, ils étaient aveugles, mais dans leur cœur, dans leur fort intérieur, ils savaient que le Christ était le Messie. Parce que selon coutume juif, selon les Écritures, il était dit ceci, que celui qui viendra, le Messie viendra, mais il va naître dans la lignée de David. Yannick Boutuka, Nankuna Ina ya David. Et donc quand il dit fils de David, il croyait que le Christ était le Messie, malgré que mais c'est le Messie, le Sauveur, qui est venu pour nous sauver. Voilà, les aveugles, mais dans la foi, ni Messia, ni Messia, et namani makuna batata na mama. Betolena ku comparer. Il y a des aveugles qui sont spirituels aussi, parce qu'il y avait de ceux, les chefs de juifs, les chefs religieux. Baba vana kutala bimangu ina Yesu vana sala. Bavana ko mona nde makambo o Yesu vana ko sala. Mais bango na kondima ko Yesu azalaki Messi, ezalaki pasi, incrédulité, mais bazali ko mona, mais incrédulité na kati ya motema. Il y a des aveugles ainsi qui sont en train de voir, mais ils sont tellement incrédules. Mais ces gens-là, les deux aveugles, ya ibeto, bameku zonzi la beto awa, mais ce que ya kufwa, mentima quand la spiritualité est bien assise.
ndima ya vwandaka na kata kundima nina mambo kena kutumila beto. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Soki tolingi to mona loboko na nzambe batata na ba mama tozala bato kundima tozala bato yako. Nous devrons croire que le Christ est le Messie, le Sauveur. Et quand ils ont cru, c'est-à-dire les aveugles, quand ils ont cru, c'est-à-dire ce cri de la foi a fait arrêter le Christ. Le cri de la foi. Yame kukangisa Yesu inavana luta vana kuenda. Yanime kuenda telama. Yanime kuenda telama. Le Christ est sensible au cri d'un malheureux, il est sensible au cri d'un homme de foi. Yanime kuenda telama. Préoccupé peut-être dans Zilen vana kuenda kuna na Jérusalem. Na kokuma kuna na Jérusalem. Mende akeko telema. Nde akeko telema. Et alobi ko babenga bango. Et tango oyo bayaki Yesu azali ko tuna bango. Bolingi na sale la bino nini. Bolingi na sale la bino. Qu'est-ce que vous voulez que je vous fasse? Et donc les deux ont répondu. Nous devrons recouvrir la vue. Nous voulons voir. Et aussitôt le Christ a élevé sa main. Il a touché les yeux des aveugles. Et aussitôt on nous dit aussitôt il recouvre la vue. Esengoto ezali esengo aussitôt bazela ki lobite mais kaka mokolo wana miso na bango efungwamaki mais nyonso wana parce que nde bazalaki pe na kati ya kundima na tata nzambe ni wana ke tango oyo batata na bamama notre Seigneur mutini mamu mekutumila na beto il était c'est-à-dire ému de compassion tala fuila nkenda nzambe peke kufuila nkenda to Yesu Kristo na makerika nyonso yandike na kuzaba ba douleur ya kizingi yange yandike na kuzaba ba douleur ya diambu yange yandike na kuzaba ba douleur ya kimbefu yange yandike na kuzaba ba douleur ya cécité yange yandike na kuzaba nyonso ina. Là les aveugles n'étaient pas indépendants, ils dépendaient parce que c'était des mendiants, mais la présence de Jésus, quand Jésus a touché leurs yeux, quand Jésus leur a touché, et donc ils étaient devenus indépendants, ils dépendaient des autres, mais le jour que le Christ leur a touché, ils étaient c'est-à-dire indépendants plutôt, et donc ils pouvaient accéder aux activités eux-mêmes. C'est-à-dire le Christ donne la liberté. Le Christ, c'est-à-dire donne sa compassion. Sa compassion est que ceux qui n'avaient pas la liberté, ceux qui dépendaient de X d'un tel, mais quand le Christ est affranchi, ni kuna ngeke kuzwa lenda ngolo ya kudiata mutini mekudela kana kungemosi. Et donc tala mutini Yesu mekunatina ba huntomos. Babantu qui n'étaient pas récupérés par la société. Parce que la société, la foule les reprenait pour les faire taire. Ou la société ne les acceptait pas. Mais ce jour-là, Nakatia Luniakuso, Ina Yisumeku apporté. Et donc, même Kuma, Betulena Tuba important Nakatia société. Ou la société les négligeait. Ou la foule les négligeait. Mais le Christ, quand le Christ leur a rencontrés, Batatena Bamama, Bamekuma important. Tobamekuma Balenda maintenant, Ku Adereba ou Nakatia société. Balenda Kutinguna Diakaba ouve. Bakogotia bango lisusu de côté te bagogotia la bango lokola batu ya pamba te mais Yesu Kristo asili ko memela bango lisungi oyo ekosala lisungi oyo Yesu amemaka ekosala ko yo moto oba banoko mona moto ya pamba na kati ya famille nani moto akoyokela akotalela nani moto akopusa na ndako na yo nani moto akosunga yo et surtout ko bazali ko loba ko azali mobola te azali nini akopesa biso et nani osi yeba ko tango azali ko kutana na Yesu meme kama kolo ilelo Yesu azali ko sala likambo na kati ya vina yo Yesu azali ko sala likambo na kati ya santé na yo Yesu azali ko sala likambo na kati ya bana na yo Yesu azali ko sala likambo na kati ya vina yo. Toi qu'on n'apportait pas de l'importance, qu'on disait que tu es fini. Jésus ne regarde pas l'âge. Il sortait déjà de Jéricho. Nous pouvons dire, comme nous l'avons dit, c'était au dernier virage. Mais Yesu asala ki makamba koleka. Nge Yesu oyo talira ni wana que zala kondimana Yesu, zala kondimana, zala kokangamana na Yesu. Et à la suite on nous dit, à la suite les aveugles avaient suivi Jésus quand ils étaient guéris. Bamelanda Yesu memba ya mingi na ntangu ya. Ina niketambula dunia kuso. Ina vike bonga yani mezima na Yesu, yani mezima na lusambulu, yani mezima na
inakuwa ni kana vime kuma mote kana diambu ina nivona sosa yame yilama abosa ni mabondele abosa ni ma mais aveugle oyo nde balandaki Yesu balandaki ils n'avaient pas oublié. C'est pour cela, bien-aimés, nous devrons être reconnaissants, sur ce que le Christ est en train de faire. Mais je crois déjà ce matin, le Seigneur est en train de toucher une femme. Je crois que ce matin, le Seigneur est en train de toucher une famille. Je crois que ce matin, un miracle est en train de se passer. Toi qui étais aveugle, toi qui étais malade, toi qui étais dans un cas, nous pouvons dire, il y a un passé. Mais le Seigneur t'a vu. Il y a un diable, il y a tension. Il y a un diable, il y a diabète. Il y a un diable, il y a mutini bas aveugle, il y a ce sûr et certain. Bah docteur, bah il y a mieux peut-être que consulter que bah tubaka yalenda simba ave et kogo simba lisusu te. Mais Jésus Christ on est abikisa kibango. Ni wana na tango oyo, quel que soit le problème de ta maladie, sache que la guérison est en Jésus. C'est lui le médecin par excellence. Même si les médecins bakogo suka, mais Yesu wana asuka kate. Tigete apambola liba oyo akoba ko pambola bisonyoso. Amen. Amen. Mumpinda yikubokilanga. Wanzingami. Mumpinda yikubokilanga. Oh mumpinda ikubokila. Oh wawa wanzingami. Mumpinda ikubokilanga. Oh tatanza. Oh kwange yewe na mfumwa lemvo wa masumo kwange yewe na mfumwa lemvo tatanza. Oh mumpinda ikubokilanga. Oh wawa wanzingami. Mumpinda ikubokilanga. Tatanza. Na ntangu yayi beteke kulomba. Na mamalongi ke kusambila samu na bazeleve nyonso. Mamalongi ke kusambila samu na bayina nyonso. Na ntangu yayi mekutambula bazesheka ya voile ya ba voyage, bazesheka na kacha bazaffaire, bazesheka na kacha bazetudes ya ba. Nzambi kusadisa babana nyonso l'école, nzambi kusadisa baina nyonso kena kusala bazaffaire, nzambi kusadisa baina nyonso mekuzwa bayesheka ezala ya voyage ya motina motimlo loboko na nzambi kuba kokamba. Bondela mama lungi atondo nange Yesu Kristo na manima ya venzambi na kuwa mambo yange. Nange ya venzambi betana kutadisa ba eleve nyoso to bana ekolo mfumu ngeme kuzaba ya venzambi na kilokola yayi. Bika chitata nzambi ngema usikufungula memoire katikati na bau yina bakana kulongoka ya venzambi bika chi Yesu Kristo ya kuvanda ya venzambi realite katikati na bau na ntangu ya examen fumu bika chi ya venzambi ya kuvanda ventangu ya mpamba yina bakana kukwenda na lekolo mebika chi ya venzambi solution makejika kumonika katikati na bau pesa bau tata nzambi ngolo pesa bau kubakala ya venzambi bantangu nyoso mfumu samuchiwa kutajira ngeka kabantwenya. Yesu Kristo niba yambi mfumbe tuna kutalisa na ntadisi yange baina tata nzambi baina kina problème ya voyage problème ya muchino Yesu Kristo ba projet ya muchino mfumu me yakina kutala na ve kaka ya venzambi niba yeshek Yesu Kristo bika chinge bamkila ba moyo tata nzambi na kilokola yayi kote bakele mfumu kote ya venzambi mikuvanda bika chilevu ange ya venzambi ya kutelana katikati na bau chi mfumu kutavula mpe ina bakina kuvingila Yesu Kristo kemboso yange na zitusu yange sambu chingekele nzambi ya longo na kumbe Yesu Kristo betume kulomba mchindu ina amen. Amen. Kungalili bapetelo basabuka vambu buke babonsono batatuka yensi mudyatanga Yesu mutoki
kisanga yenge etwalanga kumpulusu kumoyo wanade omundyatanga eisu muntu kisanga yenge etwalanga kumpulusu kumoyo wanade. Ozali nzambe, ozali mosungi, ozali tata oyo ayebaka makambo nyonso. Ndeme nzambe sili kokoka lokola nzambe na tango oyo mosali na yo asili kopesa ba oyo nyonso nde baze siècle sur siècle makambo oyo nyonso bazali kosala nde ezali kotambola te. Yo masiya oyebaka makambo nyonso, yo masiya otikaka te, yo masiya nde na kati ya bolamu na yo, na kati ya loboko na yo ya nguya nzambe nde okambaka. Na tango oyo tozali kokoma kopesa yo sili komona lolenge nini nzambe bokono ezali kolia ye nzoto azali kaka nde kokonda malgré traitement oyo azali kozwa, malgré bakisi ezali kokota na nzoto na ye. Me nzambe vi kaka nde kokonda to nzoto kokonda ni wana nzambe azali kolelepa na yo na ntongo ya lelo to na mokolo ya lelo tosi kopesa na maboko na yo. Tala lokola nzambe na chambre na ye etondani na bakisi, etondani nzambe na bazordonnance, etondani na bakisi oyo nde asilaki kosomba pona concert pona bokono oyo ezali kotungisa ye. Me azali komela évolution ezali nzambe komona na te. Elle était même jusqu'au contrôle, il y avait notre Dieu. Jusqu'à présent dans sa maladie, il y avait notre Dieu, la solution n'est pas encore donnée. Et donc ta servante est fatiguée, Seigneur. Ngeme kuzaba kiselo ya, yanime kulemba na kata kimbefo ya, me mutunu nge ina mesimba kanzambi, ma misu ya bazaveugle ina, batalaka, na kata kiminu ina basalaka nange, nikuna peki loko la ya, bika nge tatamana sima nzutu ya kiselo ya, nge tatamana sima biselo nange, yomoto gogo sima nzambe, nzoto na bango bokona na bango na nyonso, ezali kotungisa nzambe baya yo, tikete na mokolo ya lelo, ezala mokolo ya référence, pona vina ye, ezala mokolo ya référence, pona mosala na ye, ezala mokolo ya référence, na likambo oyo nzambe, nde simbaki ya nzoto, simbaki nzambe vina ye, matango nyonso nde kolela, parce que bana bazali kosala te, matango nyonso kolela, parce que bana bazali kobota te, matango nyonso kolela, parce que nzambe akenda libala, melelo nzambe kobota azali kobota te, akenda ki libala, melelo nzambe libala ekomande ya mawa ya bilelo, ya kosone batango nyonso kimia ya lite, me nzambe tokolele pana nani, ni wana yo moto bikisaki bazaveugle wana, yo moto bikisaki Bartimée, yo moto zali kotuna, que veux-tu que je te fasse? Seigneur, ce matin, éternel, nous croyons, y avons notre Dieu, nous avons besoin de la vue, que nous puissions voir encore, nous avons besoin de cette solution, non pas venant des hommes, mais une solution venant de ta part. Tatebeton zambi, wapi diambi ya papi nangelenda yidi kave, tatebeton zambi, wapi diambi ya kibusi nangelenda yidi kave, et kilokolaya, elle est devenue un sujet de moquerie, il est devenu un sujet de moquerie. Tu connais dans la famille kumu inabame pesaka yani na dikana na bandiku, un voria, mais tatebeton zambi, toi qui élèves, tu changes l'état de la personne, ngenzambi nalenda soba, ngina getula kan sobolo, na ina nyonso nzambe ina bamekutinguna ina bamekuvweza menzambe ngeni mvutu ya bamambo nyonso mai ya miso na ngai ekomi mai ya komela kati na yesobe yo bongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai ekomi lelo akoseka oyo nazanga kilobi lelo yo ekomi yanga o moninga na ngai atango nyonso seyo Yesu nzambe na wanga nakangaite atangai naza o moninga na ngai atango nyonso
seyo Yesu nzambe awangana kangaite atangayina o bapota ya motema nanga yo kawisi yango Yesu nazala kikati na pasi o tikaki o moninga nanga ya tango nyonso seyo Yesu nzambe na wanga nakangaite atangayina o bapota ya motema nanga o kawisi yango Yesu nazala kikati na pasi oti diaka nzambi abetu na makedika nyonso ngime kuzaba kibusi ya otata betu nzambi ntangu yikuwa yankevuana na mpevi ya seliba inake kwenda landa ya inaba meteri misaka nzambi baradar nzambi inake na kwenda tala ya bakamera nzambi inake na kwenda tala ya inalenda sala kwa nzambi makwele yande du reve ba relation yande du reve bantangu nyonso nzambi talakiteso inametela maka inabameteli misaka ya vwande ya seliba mena kilokola ya na ntangu ya na kilokola ya bambevo nzambi bikangeta tamana sala ambe inape kumaga kimefo katikati na yane menzambe mengeme utuba ya il n'est pas bon que l'homme soit seul, il n'est pas bon que la femme soit seule ni wana nzambe bongola maya miso na ye nzambe oyo ezalaki ya bilelo ezala ya koseka oyo lobi nzambe amemaki vi ya deception melelo nzambe tolingi tomona loboko na yo tolingi nzambe opambola tolingi nzambe ofongola banzela ezala ya libala ofongola banzela nzambe ezala ya mosala nzambe kaka yo moto bikisaki les deux aveugles toi qui es ému de compassion dans ta vision tu ne veux pas voir ton peuple éternel souffrir qu'il lokola ya tatebetu nzambe ngemezaba oui ba medesa ba mesala mais l'hôpital me lembana samuna puta ya yande l'hôpital me lembana samuna kimana ke kuna tambula ya nzuto l'hôpital me lembana samuna kivumu nzambe bakina kuzaba ve échographie kena kulakisa ve réellement ikikena kuamisa kiselo ya mais kivumu kena kunda vimba mais kivumu kena kunda kuamisa mais kilokola betumetela mana kumuna ngenzambe toi qui as dit nous allons marcher sur les enjeux éternels du diable kempeveina mutantu peveina ya mutantu mekotila kakiselo ya betukena kudeloje ya au nom de Jésus mpeve ya satana ina kena duma na nzutu ya kena duma na kizinyo ya na kutula ba blocage na kilokola ya betukena kudeloje ya na kumna nge Yesu bika mpeve nange bikatia nange Yesu ya yoka bikatia nange Yesu ya yoka bitezo ina nzami medela kanave bikatia nange nzami luta yoka kukatula nyonso ya medela kanave le feu venant du ciel que Élie avait demandé ce jour-là il y avait notre Dieu bika ya bois ya yoka nyonso ina nzambale na telimisa que ça soit dans le monde magique que ça soit dans le monde satanique na kumna nzami ya moyo duma yange na kishelo ya ni kuna nzami bika ngetula ya ntalo na nina melutila nge na lulendo na nimelutila nge nzambi ya beto na ngolo na nina wapimpeve ina lenda résister devant nge wapimpeve ina lenda tela mana lulendo nange wapimpeve ina lenda résister nantadisi nange que ce soit les esprits des eaux et avec notre Dieu par ta présence éternelle dans sa propre maison elle ne peut pas dormir il ne peut pas dormir parce que les esprits éternels du diable est en train de l'envoûter mais par ton nom Jésus ils n'ont plus de la place ni dans sa maison, ni dans son cœur. Et avec notre Dieu, nous disons au nom de Jésus, par ton nom, Seigneur, que ces esprits parlent à Kwenda, Nabisiga Inanzambi, Yavouane Bamasa, Koteba Katugaga, Yavouane Nabamfina, Koteba Katugaga, Yesu libéré, qui c'est le ya, Nanzambi Abeto, Nakatekite, épilepsie, Inamesima Kayan, Inamisugena Gufwa, Inépilepsie, mais Kotila Kayan, Tatebeto Nzambi, quel que soit le traitement qui met, faut que la Kukula
Kwane, mais qui lokolaya, mais tu me l'omba au nom de Jésus. Quel que soit l'esprit, que ça soit et avec notre Dieu, l'esprit de l'épilepsie vers le nom de Jésus, que tout ce qu'on a envoûté ta vie, nous t'ordonnons au nom de Jésus, que tout esprit mauvais, que tout esprit satanique, que de libérer, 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 de libérer sa chair, de libérer son corps, et que nous prononçons, nous disons au nom de Jésus, quelles que soient les chaînes du diable, que tout cela soit brisé. Oh Jésus notre Seigneur, oh Jésus notre Seigneur, que tu puisses guérir ton peuple, que tu puisses guérir parce que tu es venu, éternel, pour donner la liberté à ceux qui n'en avaient pas, pour donner une année de joie, une année de liberté, une année de persévérance. Et Seigneur, nous déclarons par ton nom que l'année 2022 soit une année, avec notre Dieu, de joie pour ce dernier. Matondo nzambe samunaluni yakuso ina nzambe ngekukupesaka tambula matondo na kumunange kisu nzambe makedika betu mesambila mutindina. Amen. Amen. Nina ina batata na bamama dibundi ya tata nzambe betu kena kuvutula matondo na beto nyonso samuna ndingumunu na kata gilokola ya bambevo matondo na nzambe ina kena kutatamana kupesa beto ngolo beto simbili la lusambulu beto vutuka be na manima me totale lande nkolo totale lande tata nzambe totale lande tata tigate na tango oyo na oyo to sirigo sisa na kobondela na nyonso oyo nzamba sirigo sala bito biso tozali koloba ko matondi mingi to nda kwa mfumu wena wa mbote to nda kwa mfumu kadilemvwa ndi usikilangata to nda kwa mfumu wena wa mbote to nda kwa mfumu kadilemvwa ni bikabe tutambula lusakumunu ya mfumu kiyenge ya mfuma betu Yesu Kristo mekulutila wanza unyonso zola na kintuali ya mpevi ya longo ya tatamana bieka na kuvwana na beno. Amen. Amen. Lingoma na nzambe mokolo ya malamu na biso nyonso.